Le professeur Gatembo alekaka mpe avant yo, aprécédaka avant yo. Toza mpe na mwana mboka Mokokole, azalaka mpe adjoint na kati ya commune oyo. Baza bana Kimbaseke ya solosolo, sans pour autant naloba na oyo etali actuel ministre intérieur, mwana mboka Jano Kado La Rose. Kotala bandeko baprécédaka avant yo, ata moko te totika komona kele oyo abala kosala réclamation na oyo etali balimite ya entre les deux communes. Mais koyebika na tour na yo, yo koyoki kotuta, tolobiki yo ozali mwana Kimbaseke ya solosolo, yo nde yebi Kimbaseke malamu malamu, yo nde esengeli obala kozwa même bakote ya Buma ekota na kati ya Kimbaseke. Makanisi wana mpe courage wana, ozweli yango wapi? Et pourquoi ozokoluka likambo oyo ekoluka ecréer baconflit entre les deux communes? Nous, notre soubassement, allez demander à ces jeunes frères de la quel est son soubassement dans tous ces bruits qu'il est en train de mettre, de faire là. Attends, soubassement. Kende tuna ye Alain Dewa, parce que makelele atie wana. Tokutana na ye. Kende tuna ye soubassement na ye eza nini. Moi, mon soubassement, c'est la loi. Yo moni naza silencieux te. Mon soubassement, c'est la loi. Il y a l'ordonnance oyo délimitant bafrontière ya bacommune. Avant, c'était d'abord l'arrêté en 1969, si je m'abuse, et après il y a eu l'ordonnance qui est venue abroger cet arrêté et ils ont parlé le même langage. Bah, c'est contredit et l'ordonnance de l'arrêté. En ce qui nous concerne, la commune, la limite entre la commune de la Nsele, sert de la Nsele, la commune sert de la Nsele, parce que on est là pour de bon. Parce que conflit na ndenge, est-ce que vous avez un conflit? On est un même peuple. Ne parlez plus de conflit. Mutu soki alingi koaccuser, kopesa yo nini, bon, bato mpe bakeseni. Ya biso toza modèle wana te. Akobakisa makambo kiliki, tala ndenge ya bato. Tokeka na lolenge ya enquête bato. Na yo. Pouvez pas faire ça. Moi, nabandeki koéviter na otala na mosika na bisa. Quel homme d'état, quel est cet homme d'état qui peut faire ça comme ça? Et ce sont des problèmes administratifs. Comment kokotala yango na blablabla? Un homme d'état faut azala monoko moke, monoko moke. Koloba, tu sais que trop parler tu, pourquoi on dit ça? Koloba ebele ebele ebongo soso to na suka. Vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Vous savez pourquoi on dit ça? Bongo na suka sikoyo, soki oza na tort, maloba nyonso olobaki na suka loba, okobima. Est ce qu'un vrai homme d'état, un messie à respecter? C'est pour cela que je me réserve. Problème, il n'y a pas un conflit entre la commune sœur de Nsele et celle de Kimbanseke. Ngai, c'est-à-dire ngai, mpo na gérer lokola oyo wana kuna agéraki, est ce que eza ndenge wana? Mpo motuna na yo olobi ndenge nini bato balekileki awa, bakipe yango te. Alinga mpe lokola na ye, nga mpe nakipe te lokola bango bakipe te. Et d'ailleurs, entre autres, nayebi soki il y a eu des gens, bato bakipe. Bravo à mon prédécesseur Jeannot Kano, excellent Jeannot Kano. Ngai naye kutu koachever mission, mission oyo abandaki. Mpona yo mpo kobenga ekolo loko alinga zoloko na, qu'est-ce que tu dois faire? Tu dois te retirer. En un homme sage, tu dois te retirer. Okotiela makelele oyo bapratique yango, bato bazolakisa ezaleli bisika bauti. Oyo makambo tozalaki nango na bato ya Kabila. Kabila akosi nationalité pendant combien de temps? Banani badénonçaki? Ezalaki biso te. Voilà, mesdames et messieurs, vous comprenez réellement que tout ça sous un cadre auto, mais ça, la te na plateau habitualité. Maintenant, tout ça, na kati ya bureau, mo quelque part, c'est parce que bo benga ki biso ebele, bolunga boza ba information en rapport na mwa makili bozoka moke entre les deux communes sœurs, commune ya Kimbaseke et l'autre commune ya Nsele. Commune ya Nsele ezali dirigée par mwana mboka Mbofanka Nzela Meso, mpe commune ya Kimbaseke eza dirigée epai ya ye moko le numéro 1, Jean Singanga Kidumu. Toza lelo awa na kati ya bureau ya mwana mboka Jean Singanga Kidumu, c'est parce que toza besoin. Toyambaki make, toyambaki conseiller, bolandaki, bobengaki mpe ebele bana Kimbaseke. D'abord bravo, merci, parce que bolandaki biso attentivement, bobengaki ebele, mais boinsistaki te bozwa mpenza baréaction, bavérité ya ye moko le premier citoyen. Tosali mpe baeffort, tokutani, tozali lelo na kati ya bureau ya mwana mboka Jean Singanga. Bientôt bozo découvrir comment est-ce que tokosolola na ye. Je vous demanderai à ce que bozwa batélécommande, bokitisa na se pour que bolanda mwa exclusivité signé Mbonda Ekolo en rapport na émission oyo tosala na mwana mboka Jean Singanga, le numéro 1 ya commune ya Kimbaseke. Excellence mwana mboka Jean Singanga, numéro 1 commune ya Kimbaseke, représentant direct ya chef de l'État, boni santé na yo mpe boni santé ya commune na bino? Oui, santé na ngai eza malamu, santé mpe ya commune na ngai eza malamu. Depuis que je suis là, namoni vraiment santé ya commune eza kosaméliorer de temps à autre. Est-ce que nayebi ke oyebaka yango? Menga tulaka mwa motuna oyo: oyebaka ozali représentant chef de l'État na niveau ya municipalité oyo? Bon, ntango otalaka ke ozali représentant chef de l'État, est ce que osalaka nyonso mpo opesa esengo mpe bana commune babaka réellement ke chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo, obengaka moko atongolo, asalaki un bon choix ya kotinda mwana mboka Jean Nganga na esika oyo? Babenganga béton miniature. Je t'apprends que babenganga béton miniature et on aza le chef de l'État miniature. Nazo refléter na basens nyonso. Naza fier kozala awa lokola chef de l'État, président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo, président parmi les rares présidents oyo le pays n'a jamais connu, bazosala fierté na Afrique tout entière et fierté na biso Bacongolais et les vrais Congolais oyo tozwi, oyo azomanifeste souci ya mboka na ye, aza kolala te mpona koaméliorer basituation sociale, sécuritaire ya mboka na biso. Toza fier na ye e nakomi yango wana na baci na ngai, la commune de Kimbanseke, la population de Kimbanseke soutient toutes ces actions et la commune de Kimbanseke est derrière celui qu'on appelle Mukwantombolo, notre papa, le papa de la République. Je suis fier de lui et m'avoir placé ici. Très bien. Vous êtes fier, chef de l'État, ndenge placé bino esika oyo. Ozo comprendre que chef de l'État azobunda mpona luka sécurité, insécurité esila kati ya mboka. Mais mwana mboka Jeancy Nganga, na kati ya commune ya Kimbaseke, responsabilité na mpe ezali epano ya koluka kosisa insécurité, ya kotala ndenge nini population ezali kovivre. Ozwaka temps ya komemeli bainspection, koyeba réellement soki sécurité eza kati ya municipalité na yo? Ben oui, yango moni. Ensemble baservice na yo ya sécurité. Ebandeli nayebisaki yo, la situation s'améliore jour le jour. Mbala oyo mpenza mosala eza kotambola na banzi, baeko ezozongela biso, population aza kose retrouver. L'autre fois ezalaki mwa kokoso parce que le problème se pose aussi na baniveau ya baresponsable ya sécurité mosusu tozwaka. Mbala mosusu na bandaki kozwa baresponsable ya sécurité ya malamu te. Babanda kosunga yo te. Bande kosunga nga te. Nadéclaraki, nakomaki na hiérarchie et puis ils m'ont répondu. Mbala oyo nazwi mpenza baresponsable ya sécurité ya malamu, baza kosunga ngai, entre autres bacommandant Siat, en commençant par le commandant Siat Kingasani 1, le major Mado oyo naza na ye. Franchement, ata otie micro baladeur, la population est fière de lui et fière de moi aussi. To baza vraiment accompagné et baza sécurisé. Tozotraquer mpenza comme il faut, toza na bapreuve. Et en dehors ya Siat Kingasani 1, toza na Siat Kingasani 2 qui boitait un peu, mais présentement Kuna eza na ngambo mpona colonel Visa, j'espère. Major Visa. Major Visa. Ebandaki mwa koboite, mais toza kobunda toujours mpona kobooster bango qu'ils aillent de l'avant. Et toza de l'autre côté, Kingasani de Kimbanseke 1 na Kimbanseke 2, colonel Odiko, il fait aussi bien son travail. Na banzi taux ya insécurité eza vraiment réduit. Ça, c'est le constat fait par la population elle-même. Très bien. So ezali bongo, voilà, biso moleko mpe tokobetela bravo parce que so ezali oréussir na mission na yo, beaucoup plus parce que yabaka le bien ou le mal ne dépend pas d'un individu, individu, mais dépend de tous. Mwana mboka Jeancy Nganga, la fois passée tozolanda na baréseaux sociaux par tozomona eza mwa makele moke ezosalema, ebima entre yo na ndeko na yo oyo bozali na ye famille moko, boza na ye libota moko, mwana mboka Mbofa Kizola Meso. Makele ezobima entre ndeko ya libota moko, eza vraiment nini? Libota moko nde nini? Voilà, na kokende mpe direct parce que otuninga question mo direct. Libota moko bozali bino to bandeko ya UDPS Tshisekedi. Oza na UDPS Tshisekedi, ye baza na UDPS Tshisekedi. Quoi? C'est ça, nazoloba, nazotiama na monoko te. Oza na UDPS Tshisekedi, Mbo Frank Nzola Meso azali aussi moko ya UDPS Tshisekedi. Non, ça m'étonne d'entendre ça. Oza kos'étonner en rapport de quoi? Non, non, je t'informe. Ou bien ozosala semblant? Je t'informe, monsieur le journaliste, nga nazali secrétaire exécutif national, chef de département en charge de la stratégie et action de la Ligue des jeunes de l'UDPS. Je vous dis bien national, nommé par le président de la République pendant qu'il était le président du parti. Donc, la seule décision qu'il a nommée, Eza émission ya lingala, bolimbisa bandeko bakolanda etando. Décision moko, mokonzi ya mboka, ntango azalaki nanu disposé mpona parti en tant que président, parce que sikoyo indisponibilité ezali, boyebi, akomi mpona mboka mobimba. Ntango tozwaki, toponaki ye na congrès, décision moko anommaki ezalaki ya Ligue de jeunes de l'UDPS, parce que Ligue des jeunes étant pépinière du parti, c'est-à-dire la force là où le parti peut puiser quelque chose, nde abandaki wana, anommaki nano biso po force ya parti liboso ezalaka nano pépinière, nde to babengaka Ligue de jeunes. Ligue des jeunes. Anommaki biso na décision 020 021, c'est connu de tous. Bapro bazocomprendre, bazoyoka, et les UDPSiens comprennent ndenge nazoloba. Nazali officiel ya UDPS. Alors ntango naningani moke, fozwa je na ngai ye na jeune badine pa, nazosala plaisanterie te. Ntango omoni na bouge, naza officiel, naza national jeunesse ya UDPS et puis naza responsable ya département mobimba ya stratégie et action. Très bien. La merci. Jeunesse. Donc ntango nazodouter, ntango bon, voilà. D'ailleurs, journaliste, c'est une fierté pour nous. Nous, nous avons la mission de faire de tout le monde de l'UDPS, les combattants de l'UDPS. Donc soki moto moko alobi aza moto ya UDPS, eza fierté mpo na nga. Mais baza base conforme, ezalaka ya monoko te, ya trafic d'influence te, et puis koafficher bacomportement mpona kohonorer UDPS oyo ya biso. Omoni, bacomportement mosusu ezorefléter mpenza UDPS oyo ya biso te. Yango omoni, lere mosusu bato basengeli badouter ntango otangi nkombo ya UDPS, mpo oyo esaleli na yo mpe etamboli na yo, mpo elakisama mpenza, fo elakisama mpenza ke eza ya solo UDPS. Eza mpo il y a aussi des flatteurs comme ça. Est-ce que oyebi ke il y a Parce que une toza na personne moment ya pouvoir, flatterie etondi mingi. Ntango tozalaki wana, baolakisa biso mondoki boye, moto moko bandeki kondima yango te ke boye bazalaki na bangambo ebele. Toyebi bango bazalaki na bangambo nini. Awa lelo toza na pouvoir, oui. Lelo biso, soki eza na bato baza baflatteurs te na mokili na biso Kinshasa, Congo oyo, Congo Kinshasa, eza bato ya UDPS, bavrai, mpo bandimaki kotia moto bakata pendant les moments très difficiles, pendant le que on tuait les gens à bout portant, mpona koloba non na oyo azalaki étranger, ayaki kokangama na mboka oyo, mpe azalaki le plus grand tueur ya monde. Boyebi ye, vous êtes sans ignorer, monsieur le journaliste. C'est pour cela moni nazodouter ntango lobi: "Ah, ndeko aza, boza na famille moko." Famille moko ndenge nini? Po nga naza na batrace na ye na famille yango te. Ya ngai personnellement, en tant qu'officiel, naza na batrace na ye. Oza olobi oyo tolobi koloba wana, mais yeba ke na UDPS wana, il y a une personne qui oyo azali koconduire to azali kodiriger parti au quotidien, c'est mwana mboka, le secrétaire général ya Augustin Kabuya, aza reconnu officiellement. Ye nde ayebi qui sont na UDPS et qui ne le sont pas. Donc, à vrai dire, na qualité na yo aussi etake moko ya UDPS, okoki koboya moto parce que yo ozogérer parti au quotidien te. Ye nde ayebi bamembre surtout en général. Et puis famille ya UDPS eza kaka te mpo bao bazalaka ya kala no bayeba ye sika. Je crois très bien, mwana mboka Jasinga, oza na devoir kofungola maboko ya koyemba bato nyonso baza UDPS pour que boluka parti kende. Naluti koyebisa yo, ndeko journaliste, nalobi c'est une fierté pour nous. D'ailleurs, eza mission na biso au quotidien, tosala bato nyonso bakoma ya UDPS. Alors koboude te, alors sepela d'abord. Nayebi si oyo eza fierté, omoni ke Très bien. Ozalaki otikaki attention te. Otikaki mpona attention. Koloba. Nalobi boye, eza fierté mpona komona, mais bato yango mpe oyo baza koya, mpo lelo oyo bato baza koya, eza kutu mission. Tolingi mpe ndenge wana bayaka, mais base conforme, balakisa ezali, parce que omoni, biso bato toprofite na encadrement auprès ya Sphinx Limité Etienne Tshisekedi wa Mulumba, toza na bacomportement na biso, toza na lolenge na ligne de conduite oyo esengelaka tokweyisa yango te mpona kofingisa kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Omoni lelo litu wana, lelo ekopesa biso, tobimisi fierté mokonzi ya mboka. Alors esengeli na biso tose conforme na modèle oyo ya héros national na biso, oyo idole na biso atikelaki Kondo biso. Etienne Tshisekedi Nous wa devons être remplis d'amour d'abord. Il y a le premier élément, parce que lui ne nous enseignait que l'amour, rien que l'amour. Mo tozalaka nano na bolingo parmi biso. Soki omoni moto aza na baindice wana te, tokomettre en doute peut-être parcours, surtout que naboyi te, papa na biso aza papa ya bolingo. C'est pas que parce que opesaka papa na biso mbote, papa na biso aza papa bolingo, ayambaka bato nyonso na bolingo. C'est pas que soki opesaka papa na biso mbote, Nde faut oya. Papa ya bino nyonso tu, papa ya yo moko, papa ya bino. Nalobi bien, papa na biso. Ah. Est ce que ozolanda elobi na ngai? Papa ozo bana, je crois eza secrétaire général. Nalobi papa na je fais allusion parti au quotidien. Nous n'avons qu'une seule personne qui gère le parti pour l'instant. Quotidien. Quotidien. C'est ça notre papa. Nazoloba yango bien, je pèse le mot. Soki nazali awa, c'est grâce à ce papa. Natanga kombo moto agère parti. Soki nga nazali awa, omoni nga na kiti oyo. Eza papa nani wana? C'est pas le seul AK47. Nani? AK47. Mais toza na combien de AK47? Kombo nani? Kombo. Mais secrétaire Kabouya Augustin, oyo natamboli na ye partout, to implanté na ye parti partout na Bandundu. Chez moi, Idiofa, na Kikwiti, totamboli na ye na bazamba butu butu. Tozalaki na ye butu butu, tozwi pousse, tozwi na tata. Totya nalinga botangaka nkombo ya tata. Omoni ntango makambo boye, botangaka nkombo ya tata. Omoni eza mpe malamu te. Biso topotisaka tata na biso. Botangaka nkombo na ye kaka. Otamboli kaka moke moke kaka tata. Botangela biso nkombo ya tata te. C'est quelqu'un à respecter. Nkombo na ye boye etalaka yango pamba pamba boye te. Kolongwa na chef de l'État ezali ye nde. Tozobatela, botangaka ndeko journaliste, bosungaka mpe biso. Yango ozomonaka bozo nkombo na ye tolingi te, ba réseaux sociaux bali kotangela biso nkombo ya tata. Biso tobatelaka tata na biso. Ngai nalingi nabakisaka likolo, elobi te ke soki okopesa tata ya libota, tata na biso mbote, soit tata akoyambaka yo malamu, ale ekomi oleka liboso ya bana nyonso ya liboso. Wana ekomi lokola ozopesa maloba epai ya mopaya oyo ayaka na ndako na bino, mais oyo nazolobaka azali mpe mwana ya ndako lokola yo ozali mwana ya ndako. Nayebisi yo ndeko Alain Dewa, ndako yango, de quelle maison que tu me parles? Nga naza combattant oyo namela gaz, baalevanga porté disparu par Kabila. Je ne badine pas. Combattant bazolanda ngai awa, Alain Dewa, bacombattant bazolanda ngai, ils sont contents avec moi, je vous dis. Bacombattant esika bayali babeta maboko, bayebi Fumu Chango. Banani babengi nga Fumu bango? Bayebi Fumu Chango aza liboso nini namona. Moi, j'ai été enlevé, j'ai subi des histoires, des persécutions. Naoloba bango na basentiment te, ata papa ayebi. Mais nakoki koboya, toza na besoin bana, ata baye lelo aza mwana na biso. Naboyi te. Naboya ndenge biso mission na biso yango wana, faire de tout le monde de l'UDPS. Très bien. Wana eza eloko. Voilà, merci beaucoup na mwana mboka Jean Nganga. Bocomprendre ke tozosolola mwana mboka Jean Nganga en rapport na oyo etali d'abord makele tozoka oyo ezosalama entre les deux communes, sia commune ya Kimbaseke na commune ya Nsele. Mais lelo oyo sikoyo nini réellement, mwana mboka Jean Nganga? Avant ovanda na kiti oyo ozovanda lelo oyo, toza bato ebele oyo baprécédaka avant yo. Toza na mwana mboka Paul Kambumbo, j'espère oyebi ye. Toza mpe na mwana mboka le professeur Gatembo, alekaka mpe avant yo, aprécédaka avant yo. Toza mpe na mwana mboka Mokokole, azalaka mpe adjoint na kati ya commune oyo. Baza bana Kimbaseke ya solosolo, sapu otana loba na oyo etali actuel ministre intérieur, mwana mboka Jano Kado La Rose. Kotala bandeko baprécédaka avant yo, ata moko te totika komona kele oyo abala kosala réclamation na oyo etali balimite ya entre les deux communes. Mais koyebi na tour na yo, yo koyoki kotuta, tolobiki yo ozali mwana Kimbaseke ya solosolo, yo nde yebi Kimbaseke malamu malamu, yo nde esengeli obala kozwa meme bakote ya Buma ekota na kati ya Kimbaseke. Makanisi wana mpe courage wana ozweli yango wapi? Et pourquoi ozokoluka likambo oyo ekoluka ecréer baconflit entre les deux communes epai ya ndeko no ya libota moko? Bon, namoni ozosenisa mamba libota ngo kaka trop. Me ngai nauti Tokekaka yango kasi na éclairé ye awa po todongolaka bato na baconfusion. Biso toza baflatter te. Pendant des moments difficiles, tozalaki na ngambu na biso na Sphinx. Biso touti na ngambu wana te, tolandaki bato ya ngambu wana toyawa lelo mpo tokomi na pouvoir to te. On est différent. Kobetaka mpe kosebisaka mpe makambo ya libota moko wana te. Yango bato baomona yango mpe na bacomportement. Moto soki azangi bolingo, azorefléter Etienne Tshisekedi te. Biso bayi Etienne Tshisekedi Bamulumba, toza rempli d'amour. Jamais Kabuli bozalaka na ye awa te, azalaka kati ya libota na bino te. Se bobengalaka mpe libanda, akotaki na auti kotala baboloko na makambo asalisi mpe lelo acréer parti na ye mosusu. Est-ce azali moto azorefléter Etienne Tshisekedi Bamulumba te? Ben, yo olongo oboyi libota, okotanga suki mwa libota wana nde. Kasi pour vous dire que na kati ya libota eza na baye baza koyaka na libota, bazolanda kaka même esprit wana ya Etienne Tshisekedi Bamulumba, na baye baza kolongwa mpe. Ndeko, tosunga mboka oyo, tolongwa na bamonde ya basentiment. Kosunga eza kaka na maloba te, na baacte. Yo kasi kosunga eza kaka toloba na maloba, eza baacte. Tokela bitula kasi. Bato bamona yo baacte ezopose, ezorefléter, ezoconcorde na réalité. Tokela motuna na oyo etali. C'est ce que nous disons, la droiture dans ce que nous faisons, dans tout ce que nous faisons, hein? Vous voyez, quelqu'un qui a été à côté du Sphinx comme moi, je peux pas mentir. Nakoleka baréseaux sociaux te, naloba n'importe quoi. Nasala bachanteur. D'ailleurs, un homme d'état, un homme d'état ne peut pas aller dire des choses dans des réseaux sociaux comme ça. Est-ce que bomoni ndenge silence nanga? Je pouvais pas faire ça, moi. Nabandeki koéviter na otala na mosika na bisa. Quel homme d'état, quel est cet homme d'état qui peut faire ça comme ça? Et ce sont des problèmes administratifs. Comment kokotala yango na blablabla bla? Un homme d'état faut azala monoko moke, monoko moke koloba. Tu sais que trop parler tue. Pourquoi on dit ça? Koloba ebele ebele ebongo soso to na suka. Vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Vous savez pourquoi on dit ça? Bongo na suka sikoyo, soki oza na tort, maloba nyonso olobaki na suka loba, okobima. Est ce qu'un frère homme d'état, un monsieur à respecter? C'est pour cela que je me réserve. Problème, il n'y a pas un conflit entre la commune de Nsele et celle de Kimbanseke. Ngai, oui, okoloba bato balekileki awa. On doit aussi faire la part des choses. Ce sont des noms que je dois respecter. Kombo nyonso otangi, nayebi, na maîtriser bango nyonso, mais c'est tout ce monde là ne sont pas des natifs de Kimbanseke. Toloba la vérité sikoyo. Pour vérité eza na ntina, biso tozalaki, biso toza encadré par Sphinx, l'acception vérité. Vérité yango toyebisaki Kabila: non, tu dois dégager. Et à la fin, enfin, il a dégagé. Baza banatif lokola nga. Toloba vérité sikoyo, allez leur demander. Na babourgmestre? Yeah. Papa Gatembo ali 100%. Ah, non, moi je parle. Non, je pense, c'est mon papa que je respecte, le professeur. Salut là où vous êtes, papa. Salut papa. Je vous aime. Toloba nde vérité. On a papa na ngai Gatembo. Mais lokola yo oyebi quand même la vérité, lokotaki natif. Te, non, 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 non. Omoni eza eke polémique te. Yango moni na kembo ngo nalakisa, c'est mon père. Très bien. Papa aza papa na biso, asalaki awa, to respect. Mais aza bon, aza aza autochtone, oui. Mais il n'est pas natif. Là, il faut faire la part des choses. Hein? Naolobela yango eza mpona sentiment te, mpona dénigrer bato te, s'il vous plaît. Naza homme d'état. Nga naza natif. Nga abotami na avenue Maidika numéro 68, quartier Ngamanzit. Kuna nakoli na quartier Ngapani awa na avenue Edinda numéro 2. Bayuka avenue ya honorable ya Bota, j'espère, hein? Te, moto aza kuna awa ana Edindali awa, Edindali kaka awa na rue Matamba. Nazaka na nolo na à 0 mètre ya boulevard. C'est là où je suis, là derrière ici, la maison communale. Donc, ah, je suis dans mon quartier où j'ai grandi. Donc eza eloko kutu te, la figure connue de tout le monde ici. Nazoloba ngo te mpona lesa yango. Moi na évitaka kolingana bazo so koloba n'importe quoi. Nalandaka kaka so mosusu akwei na mbeba, yo mpo olandaka okwei na mbeba te. Nga naza bongo te. Nga na Mfumu Ntiango nayebani, nasalaka fierté ya UDPS, nasalaka fierté ya spectre limité ya bacombattant. En tout cas, na je me réserve. Donc franchement, problème ezali nini? En réalité, problème ezali ya limite. Il n'y a pas un conflit, il y a empiètement. Je pèse bien mes mots. Au contraire, il y a empiètement. Mais c'est les journalistes, c'est la commune de la Nsele qui est venue empiéter la commune de Kimbanseke. Il n'y a pas un conflit. Ngana, mon jeune frère, frère Kumbo, tosololaka. Lobi kutu tobenganaki. Pour vous donner l'information, lobi tobenganaki ti. Ndelo ngana okete azokende yo. Ta si ndo sasa. Na baréseaux sociaux loba lokwa de tu as un conflit. Mais tout ça ensemble. Et l'autre jeune frère, son adjoint, Matata. Christian Matata. Eh, Matata. Tosololaka. Avant-hier tozalaki, lobi tobenganaki. Conflit yango ozobisaka conflit ya biso bato bien, conflit ya mabele. Mabele kozala na conflit. Mabele ezalaka na conflit? Mais qu'est-ce qui s'est fait que mabele oyo lokola secteur lokola Buma oyo, avant même yo ozala na pouvoir, population kuna bango bayebi ke bazala na commune ya Nsele, badéputés provinciaux bakenda bakenda na baconseillers communaux, bakenda bacampagne kuna, bavota bango na compte ya commune ya Nsele. Population ya kuna, balivret parcellaire, badocument nyonso basalaka, basalaka commune ya Nsele. Mais lelo oyo kobokokele kobongola bato makanisi, bayebaki bazala commune ya Nsele te, bakóma na commune ya Kimbaseke. Makanisi wana ewuti wapi epa na yo? Omoni, erreur moko ekowuta mosika, ecloue tout le monde. Nde yango omoni ngai en tant que natif naye kolokola erreur wana. Balingi batya population na biso mai wana. Biso toanda kosukola wana ti mai wana. Omoni, ekaboli biso wana, mai ya Ntsweke. Badéputé mosusu, yo kasi moto so abimi député, aza kaka natif na mosusu mpe ayaki na ye, azani ayeni kaka ya balevena, baza na bango te. Yo kasi population oyo otuni wana, le mosusu azani asali kaka 2 ans pamba. Ce sont pas des éléments oyo tokomettre en cause ezala lokola yango nde eza soubassement na biso. Non, non, nous, notre soubassement, allez demander à ces jeunes frères de la Nsele quel est son soubassement dans tous ces bruits qu'il est en train de mettre, de faire là. Attends, soubassement nini? Kende tuna ye Alain Dewa, parce que makelele atie wana. Tokutana na ye. Kende tuna ye soubassement na ye eza nini. Moi, mon soubassement, c'est la loi. Yo moni naza silencieux te. Mon soubassement, c'est la loi. Il y a l'ordonnance oyo délimita bafrontière ya bacommune. Avant, c'était d'abord l'arrêté en 1969, si je m'abuse, et après il y a eu l'ordonnance qui est venue abroger cet arrêté et ils ont parlé le même langage. Bah, c'est contredit et l'ordonnance de l'arrêté. En ce qui nous concerne, la commune, la limite entre la commune de la N'Sele, Serre de la N'Sele, la commune Serre de la N'Sele, parce que on est là pour de bon. Parce que conflit na ndenge, est-ce que vous avez un conflit? On est un même peuple. Ne parlez plus du conflit. Mutu soki alingi koaccuser, kopesa yo nini, bon, bato mpe bakeseni ya biso, toza modèle wana te. Akobakisa makambo kiliki, tala ndenge ya bato. Nazokende, papa. En tout cas, tika, naza mpenza préparé pour ça, hein. Balobi trop, hein. Tika na s'exprimer. Population bazozela réaction na ngai ti yebi ke population na ngai ebele baza silencieux, bazozela réaction na ngai. Nde yango, tika na s'exprimer, papa, ndeko journaliste. Voyez que tozalaka honnête na vie, faut kozala honnête. La loi dit ceci. Avant na entamer nano étape moko oyo tokochite nango, la loi dit ceci: nous avons la limite entre les deux communes, c'est la rivière Tshwenge oyo boyebi, bandeko na banzi, bandeko na biso ya Kinshasa, boyaka mingi ba weekend kote oyo, boyebi bamosusu bakendaka aéroport, boyebi mai oyo ya suka avant kokóma na clôture ya ebandeli ya clôture ya aéroport, mai oyo bokatisaka nde Tshwenge. Yango wana limite na biso na Nsele, kobanda wana ti na source na ye. Source na ye eza likolo, kote ya likolo ya Buma, eleki likolo ya Buma. Source na ye nde limite na biso. Et la loi dit ceci: kobanda na limite, kaka na limite wana, na loboko ya mwasi, ya gauche, kaka na source, et il y a une ligne droite, tout droit jusqu'à la rivière Bonsumu. Il y a encore une rivière au-delà, kaka na gauche nde limite na biso. Na droite, la loi dit encore ceci: Nsele azali na est et Kimbanseke aza na ouest. Alain Dewa, mokolo yango nayebi te soki bakokɔta madusu, bokozela bango so na réseau sociaux batya makende, baotya, tokokita kuna ti bokomona ti nakotala mpe bino ndeni bolobana. Ngai nakoobserve bino ndenge nini bokokoma te. Ozalaka au milieu du village. Eh, voilà te, nakoobserve presse, papa. Nalobi nakondane bino te, papa. Tokozalaka au milieu du village. Boloba vérité, boloba nde vérité. Bolobaka vérité. Très bien, bokomona, boloba. Mais akomi, bokomi kuna ndenge bino mo botuna, bokati ngambo. Donc nayebi te, bazowela, on dirait bazowela koka. Oh non, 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 ça, pourquoi être cupide comme ça? On dirait ils n'ont rien à voir avec la rocade. Rocade etali bango te, mais bakoma sikoyo bamapa. Mais c'est quoi ça? C'est quoi ça? Yo moko otalaka eta limite yango kutu, mais kuna bokendaki wa bokati, ils sont allés encore plus loin. J'explique, bakomi kointoxiquer na bato na bango, baya kotanga na komba Mokali nani, mai ya Mokali. Ese ata bino na mosika, ata bovandi yango te, Mokali akoma lisusu na Nsele ya solo. On est où là? On est en jungle, à la rébellion, pour faire tout ça. Toza na est, esika banguna bazomeka biso, koyiba biso. Toza na katikati ya Kinshasa. Ngai atake natif, mokonzi ya mboka atie ngai, alobi te zala wana mwana mboka, nakengela balimite, nakengela population na ngai, nasécuriser bango. Ale, namoni yango, natika mpo mosusu alekaki, akipaki te. Ngai mpe nalanda oyo akipaki te wana, c'est-à-dire ngai mpo na gérer lokola oyo wana kuna agéraki. Est ce que eza ndenge wana? Mpo motuna na yo olobi ndenge nini bato balekileki awa bakipe yango te. Ale, nga mpe lokola na ye, nga mpe nakipe te lokola bango bakipe te. Et d'ailleurs, entre autres, nayebi soki il y a eu des gens, bato bakipe. Bravo à mon prédécesseur Jeannot Kano, excellent Jeannot Kano. Ngai naye kutu koachever mission oyo abandaki. Et ça tombe bien que lelo aza ministre provincial intérieur. Naza na document, natindeli, oza nango, papa, oza nango, olakisa bato na télévision. Mission, il y a une mission. Cette histoire n'a pas commencé aujourd'hui, c'est depuis 2021 qu'ils ont osé déjà. Bakomanda bazomekaka biso komeka, bakatisi, baluki kwe moko boye, s'installer, batali, personne ne bouge, babakisi sous quartier mosusu. C'est ce qu'ils font, nos frères de la télé. Eza kutu oyo te, nani, jeune frère na ngai oyo te, aza sikoyo te, ebandi avant ye. Mais ntango omoni kolo eloko adécouvrir ke eloko na ngai boye, ntango omoni kolo eloko aye kose retrouver, alobi amoni eloko na ye, arécupérer eloko na ye, yo mpo kobeka ekolo eloko alingi azwa eloko na ye, qu'est-ce que tu dois faire? Tu dois te retirer. En un homme sage, tu dois te retirer. Okotiela makelele oyo bapratique yango, bato bazolakisa ezaleli bisika bauti. Oyo makambo tozalaki nango na bato ya Kabila. Kabila akosi nationalité pendant combien de temps? Banani badénonçaki? Ezalaki biso te. Tolobaka yango kala, zonga na Rwanda, ya zonga na Rwanda, yoka tokosaki. Lelo siko bomoni ntango, tala, eva opesa biso raison après combien de temps? Papa Alain Dewa, toloba na vérité, ndeko. Wow, maintenant mama emoke, voilà, tozali bongo na mwana mboka Jean Singanga, azali bourgmestre ya commune ya Kimbaseke. Tozosole masolo mwa moke moke na makambo obenga so bapele ebele mpona koluka koyeba qu'est-ce qui se passe. Ye na ndeko na ye, mwana mboka Franck Mbonzola Meso. Mais je crois très bien, dossier ezali entre les deux notés. Franck Mbonzola Meso na Jean Singanga baza baninga, babenganaka, basololaka, baza na problème te entre bango mibale. Mais justement, problème moke ezali kaka à partir ya bamabele oyo bazali kooccuper comme baresponsable. Nanga tolo mwa question: lelo oyo oyo eza na baquartier kuna obi ezali installé na nkombo ya commune ya Nsele, outi koloba bango awa, depuis oza na pouvoir, est ce que osi ozwa temps ya kokita kuna koinstaller bureau ya quartier ya Kimbaseke, ekesele atelemeli yo mpo alobaki kovandisa motu ate quartier ezali mabele ezali koappartenir na ngai? Ndeko journaliste, motuna eza mpe malamu, kasi nde omoni démarche nazosala te, nde yango omoni démarche nazosala. Très bien. Donc nabandi nano wana pour constater, il y a un chef de bureau de la décentralisation oyo aza mieux placé pour ça, et il y a aussi des chefs de quartier qui sont là-bas. Ils m'ont informé que tala, voici des réalités sur le terrain, comment les choses se passent ici. Je me suis dit niet, la seule itinérance nanga nakiti, je vis, j'ai palpé de mes doigts que c'était réellement, c'est venu empiéter chez moi. J'ai donné les ordres en tant qu'autorité locale établie. Nakoki kondima yango te, ou bien nazali, ou bien naza te, nazali, je dois réagir. Gisaki ndenge nini? Nakei awa, boza kosala nini? Nanga chef baquartier, quel chef baquartier? Nayebi yo te. Nga baquartier na ngai nyonso nayebi. Pie namoni awa okomi nini awa? Nsele, ici on est Nsele. Bi sort tous vos bagages, fermez vos portes, vous êtes chez moi. C'est ce que je fais en tant qu'autorité. Fermez vos portes et ne revenez plus jamais jusqu'à ce qu'on va remettre l'ordre. C'est ce que je fais. Bakomi kobakisa mamba lokuta. Un homme d'État ne peut pas mentir. Voilà. Ne ment jamais. Akisaki drapeau, ekomi koluka, tala bato ya modèle. On doit changer, non? Tolinga kochange bino, quelle pratique? Biso tomesai mambo te. Biso mpena bato ya Tshisekedi, tozalaka bongo te. Osali A, osali A, osali B, osali B, bakosela yo makambo te. Akisaki drapeau, qu'est-ce que vous cherchez? Eza mambo ya limite te, komi mambo akisaki drapeau. Nga na ye, j'étais, nakei nulle part hier. Naza, j'étais chez moi à Kimbanseke. J'étais en train de faire l'itinérance chez moi, dans mes quartiers. J'étais en train de contrôler mes quartiers. Parti, bon, question était tikala souvent des questions, c'est important parce que vous ne maîtrisez pas aussi les différents quartiers là-bas. Bouma n'est pas un quartier. Bouma, c'est un espace étendu à monene, banda biso tobotami tokolo. Azali partagé, ndambo aza na quartier Bikuku, ndambo aza na quartier Kibunda, ndambo aza na quartier Kasavu. Vous voyez? Parce que bango na espace nyonso na baprofite, babandi koya koinstaller. Omoni eloko babanda yango? Babanda ndenge baotala, ah, il ne bouge pas. Allez, baba. Oyebike ntango nakeya, nakokuta yai un autre quartier qui était en téléchargement. Par exemple, la CNCT. Ce sont des aventuriers. Hein? Quels sont des aventuriers comme ça? Bakimi mbangu te na biso, batineli biso, botala, bazo préparer Buma 1. Tala na babandi Buma 2. Siko Buma 1 ezalaki wapi? Babandi siko Buma 1. Po baotala moka silence. Na tokoti na lopango yango boye, eza na payo tu. Oh, kolo lopango, yo, oh te, bato bazalaki, yo kolo lopango, toi on va t'arrêter. Comment tu peux te permettre bato bakosala bato? C'est comme ça que je l'ai dit. Donc nasalaki mosala nanga bonnement. Eza na makambo kuta koluka te, oyo te diverti kocréer bagima kilikili. Ntango nakomi, na constate que non, non, c'est réel, c'est vrai, oyo nyonso nayoki. Nalongwe wana, naketi na source ngai moko. Naza na ba images, je sais pas si vous en avez pas, je vous envoie les images ya descente na ngai. Et puis une autre descente est en téléchargement, bokomona, bokokita, bokokende kovivre bino moko, makambo ekomi na maboko ya bakonzi. Nalingaki nabakisa eloko moko, prédécesseur na ngai, excellence Jeannot Kano, aujourd'hui ministre provincial ya intérieur, abandaki mission na 2021. Document yango wana napesi yo, signé par lui-même et le ministre Tenge Telito à l'époque du provincial intérieur, nde adirigaki équipe wana, parce qu'il y a eu aussi des bruits autour de cette réalité. Ils sont descendus et les résumés, oh, tu as la copie, papa. Voilà. Le résumé rapport bapesi commune ya Kimba depuis 2021, bapesi commune ya Kimbanseke raison. Ezalaki na présence ya bourgmestre ya Nsele, madame wana, na excellence Jeannot Kano à l'époque bourgmestre ici, et c'est lui qui a signé les rapports pour dire que il a fait les rapports à l'autorité provinciale, que le texte dit le même langage que la réalité sur le terrain. C'est-à-dire quoi? La limite, c'est la source de Tshwenge. C'est que c'est le qui est venu empiéter Kimbanseke. Oza na document, papa. Bosunga population, hein. Botika population na ignorance te, makelele ya pamba pamba ya wenze. Oyebi makelele ya wenze, okoyeba te, hein. Wa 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 wa, bazoloba nini, hein? Ah, makelele ya wenze wana. Wa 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 wa, qu'est-ce qu'ils disent? Voilà, nanga basolo question, mwana mboka, parce que tosalaka batan. Oyebisi nga, obiki eza baproblème purement administrative. Ozali autorité politico administrative, olobi ke yo na mwana mboka mbofa mozala meso en personne, boza problème, bosololaka. Tosololaki na elobi, tozalaki na ye mpe elobi avant-hier. Voilà, merci beaucoup. Akosa bino te. Na tout ça, vraiment na félicité bino. Tosololaka na biso. Mais okiti na esika oyo, okuti ndeko na yo oyo bosololaka na ye bien, oyo osali constat ke akotisi bato na ye na kati ya mabele esika na mpo asala bureau ya quartier. Oyo okangi babureau wana, nini empêchaki yo en qualité ya numéro 1 ya commune, mpe osolola bien na moningi, ndeko na obenga ndeko na ngai ya esika na ye oyo makambo namoni, voilà voilà, en tout cas niveau oyo ekomeli eza malamu te? Est ce que ya pas moto kota tosolola nga na yo, bosolola yo na ye, botia bapoint sur les i, eke soki yo na ye esimbi mpe te, oyo bokela niveau mama oyo ya koagir, bozali na ongabi Jeannot Kano oyo ye moko abandaka makambo, mpe lelo aza na esika oyo esengeli ye asigne, arépondre bademande na ye moko. Pourquoi osollicitaki ye te? Osollicitaki mwana mboka ndeko Faki Bozo, osolola yo na ye te avant ke oprocéder directement? Merci, ndeko journaliste. Merci, ndeko journaliste. Baquestion na yo, oza professionnel, hein, oza professionnel. Oza na mondekolo. Eh, oza professionnel, en tout cas félicitations. Baquestion yango ezoya mpenza kaka ndenge kisi, ndenge tutaka maladi. Voilà. Oyebika, c'est bien. J'ai commencé par écrire. Pour ton information, nakomeli ministère provincial l'intérieur. Obengai moninga na yo te? Nazosisa te, ndeko journaliste. Maloba réponse nde ya ngai. Te kasi otunaki motuna te, te nazokenda na sisi te, papa. Kitoko. Nasisi te, papa. Nakomi namplie mpe ye, nabombeli ye kopi, ayebi la vista, nabombeli bato nyonso kopi esengelaki nabombela. Nakotanga te, liste eza molai. Nalobi tala, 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 tala constat, tala, tala nde nakotia makolo na ngai na nzela mpo nalandela makambo oyo. Ayebi, il fallait qu'il réagit. Nabengi ye na telefone, eza wana, nayebisi ye, akomisanga makambo mosusu. Omoni yo, omona yo mpena yo, nayebisi nayebi. Mais mon jeune frère, yo oza elenge, bolingi baconflit trop. Aza wana so azolanda ngai. Nayebisi ye boye: olingi ndenge baconflit, makambo ese eza makambo ya lupango, eza makambo ya leta, ozowela yango boye, otya balokuta boye ndenge nini na kati na bagime ebelebele lokola mambo intérêt nini oza nango kuna boye makasi boye? Réalité eza mosusu. Yo, c'est comme ça qu'on a échangé avec lui, hein, au téléphone, hein. Tosolaki na ye ti. Donc yango mona obi question na ye malamu, ekuti mpenza réponse nango ndenge esengeli. Nakei na cadre procédural, tout a été respecté, rien n'a été biaisé. Nyonso nazobisa yo, nasali nyonso normal. Nde nakendaki, ngai nakende na nsele te, nakuti epa na ngai bato baye koempiéter. Yebisi bango bobima, eza dans mes droits, dans mes droits, epa na ngai. Ngai nakende na nsele te, peut-être bangai baregretter so ngai nakende na nsele. Et la preuve en est, tokende na descente. Ngai nasengi kaka, nayebisa ye bakonzi tokita lisusu lokola excellence Jeannot pendant qu'il était ici basalaki yango, biso mpe tosala lokola mpe ye moko moto akomi wana mpe na nini mpo azwa décision. Ye mpe moto asalaki conclusion ya constat asalaki. Alobaki ke esila te, tosala su deuxième mpo baconclure mbala moko, esili. Eza sikoyo le mal ndenge azokomisa. Ah non, non, je suis désolé, azopesa ngo ampleur wana, baréseaux sociaux, mpona nini? Eza problème administratif ya balimite. Nga nakela sali bolema, ndeko sali bonde. Bon, ya azongisi bato kuna. Bon, ça va, lokwa mpe bakonzi bazwango, tokende na terrain, esili nango. Eza eloko nini? Eza likambo te. Bref, sikoyo, parce que bozali bandeko, bref, bozali bandeko, bozali bandeko ya libota moko. Soki na niveau vraiment mpe libota yango, libota na biso eza bizaleli nango. Sikoyo lelo oyo bafingisa libota na biso te. Libota na biso eza bolingo, respect ya humanisme. Mokonzi na ngai, toyoka lokola Jeannot Kano abandi kosala demande mpona koluka korécupérer balimite wana ezala na kati ya commune ya Kimbaseke. Lelo oyo Jeannot Kano abandaki batengeli te, tengeli to azalaka wana lokola ministre ya Intérieur. Nzambe mpe alalaka pe te, azwi Jeannot Kano, ye moko akomisi mpe lelo ministre ya Intérieur. Dossier sikoyo na maboko na ye moko, a rapport ya baconflit oyo, a rapport ya makambo ezosalama oyo, est ce que bokuta Jeannot Kano motu eyano nini apesi bino en rapport na situation yango, to mpe bokokutana? Bon, non, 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 bakonzi babengaki biso déjà, tosi tosololi makambo yango. Bazopréparer déjà mission, faut to badiligenter une équipe sur terrain, donc tochite ka mbala moko. Donc ça tombe bien et excellence Jeannot est là, ye nde moto akosa eloko oyo asengaki awa. Démarche oyo abandaki. Na constat asalaki, ayebisaki oyo azalaki wana, quant à ce a résumé, azwa décision une fois pour toutes. Sikoyo ye nde moto akosala yango. Moi, question ya litoya. Ngai mpe ngai nazo biso tosala deuxième mission po Mbo lokola azoyoka ngo na matoi. Omoni, mon jeune frère Mbo, lokola azoyoka ngo na matoi, tokende na ye, balakisa ye, tolakisa ye: tala, tala source yango, tala ligne droite kote ekei. Oyebi ke biso toza na frontière na zamba ya Kasangulu, biso Kimbanseke. Siko nzela aza wapi? Biso tala, loi elobi nzela aza na est, biso toza na ouest. Siko akomi boye na baouest na ouest koto di. Totika baventure ko, totika mpe baventure moko. Nanga natuna eloko mwana litoi kati ovandi boye nabi: est ce que il y a des il y a à boire et à manger te na dossier oyo? Boza aussi embrouillé te na baproblème coutumier, baconflit coutumier, peut-être mpona lokola rocade ezosalema kuna, bachef coutumier bazowelaka mabele? Oliki mabele oki ozala ezala ngambo na ngai mpo na kotravailler comité bachef coutumier, nakota mpe na mwa embrouillement bachef coutumier. Est-ce que il y a pas à boire et à manger na badossier? Ako se laisser influencer par les coutumiers? Ok, so boza, so boza. L'état, oza l'état, osanga na osala mosanga na, je m'assume en tant que l'autorité locale. Ngai ndolanda coutumier nde coutumier nde oya faire ngai ngai. Très bien. Est-ce que biso tose laisser influencer par les coutumiers? Nayebi te bango so basalaka yango, ngai nayebi mambo wana te. Bon. Ngai nazosala honneur ya mabele na ngai. Bandeko na ngai bayebi ngai na botami awa, ngai bayebi ngai natangi na Sainte Hélène. Bamona mpinaki, en tout cas mboka ezwi mwana na biso, tala nde agane bato. Ndenge bozobeta tolo, koza mwana mwana Kimbaseke, ndenge mpe ndeko Lombo Frank Zolameso aza mpe mwana ya Nsele ya ntongo. Donc bino boyebani vraiment, balimite babeli na bino malamu. Te, wana epa na bango, ngai nake epa na bango te. Yango sikoyo ngai nasenga sikoyo mopola bino. Natali sikoyo mwana mboka, l'excellence Jeannot Kano La Rose, oza lelo au ministre Intérieur. Nayebi ke na Intérieur makambo ebele ezali kuna, oza na badevoir ebele ya kosala, parce que d'abord sécurité ya bakinois eza na maboko na yo, sécurité ya bakinois eza na maboko na yo, sécurité ya bakinois eza na maboko. Nalobi yango trois fois. Excellence Jeannot Kano La Rose, oyebi ngai Alain Dewa malamu, ngai mpe nayebi yo, nayebi baqualité na yo, nayebi bacompétence na yo. Même lorsque vous étiez bourgmestre ici d'ailleurs, tomona collaborer malamu na bino. Nayebi ke ndenge ozali wana, hormis baproblème oyo ezosalama lelo awa, ebele oyo bana Kinshasa bazozela epa na yo ezali, mais toza compter beaucoup plus na bacompétence mpe na baqualité na yo, opesa fruit moko ya malamu. Problème oyo ezoleka na entre les deux communes sœurs, j'espère très bien que ozali aussi mutu oyo ayebi makambo malamu, parce que premièrement ozalaka bourgmestre ya commune ya Kimbaseke et secundo ozali aussi élu ya commune ya Kimbaseke. De même manière aussi, de l'autre côté, mwana mboka Frank Mbozola Meso azali bourgmestre ya commune ya Kimbaseke mpe azali élu ya commune ya Nsele, mpe azali élu ya commune ya Nsele. Mais je crois très bien baqualité na yo oyo ozali nango wana, excellence, son excellence ministre ya Intérieur. Dossier oyo oyo namoni basignature na bino ntango wana na ngonga wana na niveau ya commune ya Kimbaseke, ezalaka bongo mama Brigitte Mwaluke azalaka kuna. Nzambe alalaka te, akomisi yo mpe na esika oyo obandaki koluka solution emonana mpo na oyo etali ba limites ya entre les deux communes. Nakolinga Nzambe azala atambola mpe na yo na Molimo Mosantu na ye. Ozala vraiment franc. Ozala excellence oyo abandaki koluka mpe asala makambo par excellence. Tala dossier oyo ezali mingi oyo tobenga lokola dossier maison. Lokola problème benga longa pona nga ezali dossier moko ya maison. To atali mwana mboka Jean Singanga azali moko ya baye ya UDPS, natali Franck Mozola Meso azali mwana mboka ya UDPS, natali pe na yo moko lisusu Jeannot Kano ozali mwana ya ndako. Donc nayebi ke soki epa na yo solution malamu emonani te, seke na kati ya ndako le secrétaire général Augustin Kabuya akovandisa bino pour que boluka solution moko dans la bible oyo eko permettre que population ya son excellence Euh, mwana mboka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bazala na kimia, bazala na esengo. Esika mabe ekozala, moto epela te. Esika pe oyo bandeko bakozwa defaite, moto epela te, mais esengo ekota kati ya mabota yoto mibale ya Kimbaseke pe ya Nsele. Nazongi epai na yo mwana mboka, nazwa temps mingi te, tokomi na suka. Nalingi otala camera wana eza liboso na yo. Premièrement, nasengi na yo osolola na collègue na yo bourgmestre ya commune ya Nsele, Franck Bozola Meso. Deuxièmement, nalingi osolola na population ya Kimbaseke mpe na population ya Nsele parce que ozali autorité mais bandeko na ngai commune ya Nsele baza na droit ya korespecte yo, baza mpe na droit ya kolinga yo. Totia place message nini to message okoki kolanse epai na bango mpe leçon nini otire na problème oyo ezosalema entre deux communes Kimbaseke na ya Nsele mpe message nini okoki kolanse epai ya ndeko na pour que toluka climat moko apaisé ekota. Ah non, message eza kaka epai nazotinda epai ya euh, Mbozola Meso oyo aza jeune frère na ngai et aussi collègue ayebi nde tozalaka na ye, ayebi nde tosololaka, ya pas un problème. Ngai eloko nasepeli kaka te, baproblème administratif boye ozobimisa yango lokola baproblème moko personnel na baréseaux sociaux, koloba loba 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 loba. Tu ne peux pas te comporter de cette manière là. On est toujours ensemble, la collaboration reste permanente. Nayebi toza na conflit na yo te, yo moko oyebi. Et puis mabele mpe mabele ezalaka na conflit te, po mabele elobaka te. Je pense que eza baproblème administratif. Ngai en tant que ekolo, eloko namoni ke eloko na ngai elande koyibama, nabeleli sikoyo bakonzi baya basunga biso, bakata tofanda ndenge tozala. Toza mpe na problème na yo te. Nzambe abatela yo, atondisi yo na sagesse na mayele, osala mosala na malamu, kolakisa te na miso ya bato oyo biso tozo gérer neti ke biso bakonzi toza na baproblème. C'est pas bien. Eloko mabe mpenza namoni nde yango wana. Esali malamu te. Yo omoni ngai naza absent na réseaux sociaux, ce n'est que maintenant que nabandi kosala émission, parce que bango moko baconstate absence na nga, babi te, faut aller vers ces messieurs. Yango omoni, tala baye nazalaki mo se sentir gêné, nabima na banini, nakoloba nini, naloba na Frank mbo nini nde yo ozoloba wana, oqualifie bobenga boye, ata obengi nga intérieurement, c'est moi qui assume Kimbanseke. La signature, si c'est moi olobi ça, ça change quoi? Ozoluka kaka odénigre, oza nanu jeune, elenge, elongolama molimo wana, milimo wana, milimo baconflit wana, c'est pas bien pour un humain, Toi, tu regardes les autres. Toi aussi, on te regarde. Tu sais pas, te regarde. On est ensemble. Que Dieu te garde. Très bien. Ça, c'est ton message à toi, mon jeune frère. Bon. Très bien. Pour la population? Pour la population, population na biso, population na mukwa tombolo. Population mukwa tombolo. Boli président nayebi tala tozwi chance ya kozwa président oyo mboka nano ezwa te. Tozaka nsima mukwa tombolo. Le papa de la République. Papa ya bolingo. Nga alingaka na imiter kaka na bolingo aza nango. Souci na nga ezalaka na imiter président na nga de la République. Bolingo na tomona président bolingo boye te. Bino mpe boimite biso na bolingo kaka. On doit s'aimer pour faire avancer les choses. L'autre fois, on a été infiltré par Banyangalakata. Tala lelo président ya bolingo. Kaka na bolingo. L'amour est plus fort que tout. Omoni bolingo ndenge edévoilé, epanzi, pe elongi. Je vous conseillerais, notre population de la commune Serre de Lancele et de Kimbanseke, celle de Kimbanseke, soyez remplis d'amour. Accompagnons notre cher président de la République, Mukwa Tombolo, espoir de tout un peuple. Bolingo na biso nde ye topesa ye temps. L'autre fois badérange temps na ye, totikela ye su temps molai na baacte ya bolingo azomanifeste mpo na mboka. Tala Kimbanseke, banzela ekomi okota. Non, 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 du jamais vu. Tala bachantier partout, du jamais vu. Tala temps azopesa mpona korécupérer mabele na Est. Il a toujours pensé à nos frères à l'Est, il ne cesse de le faire. Donc topesa ye lisusu temps. Je l'ai dit l'autre fois, le peuple doit s'exprimer. Faut to accompagner Mokwantombolo. Batemps na ye babebisi, on doit en tenir compte. Banyangala kata babebiseli ye temps, faut to récupérer le temps mpo tozala bénéficiaire ya baaction ya kitoko ebele oyo tozala. Merci beaucoup. Voilà, très chers amis, nous sommes arrivés au terme de cette belle et grande émission par excellence avec l'excellence Jean Singanga en rapport na oyo etali mwa ba bruit moke moke entre les deux communes ya Kimbaseke na Nsele. Continuez toujours ya kolanda mon école pe kopesa confesse mon école. Je crois bien prochainement tokosola mwana mboka ya commune ya Nsele. Souci na biso ezali te bazala makele te, souci na biso ezali ke les deux communes bazala toujours na bolingo, parce que en tout cas bakovandaka ti mokolo Yesu akozongaka, puisque bazali na esika moko, takabola bango te. Attention surtout na bajournaliste, bandeko na nga oyo bokoluka boluka bomema bapolémique entre les deux bourgmestres. Là, je vous tire vraiment les oreilles. Attention, attention, entre mwana mboka Jean Singanga et mwana mboka Franck Zola Meso, il n'y a pas de problème. Ils sont des frères et ils vivent calme, bonnement. Oyo etali mwa makambo etali ya kotala limite, tout ça, tout ça, bakotraite yango dans la famille entre bango mibale. Nalingi te toyoka o Franck balobi boye, o Jean Singanga alobi boye. Toboyi makambo wana. Tokosika babourgmestre le moment oyo boluka mpe kolandela makambo ya batali balimite, bosembaze mingi na oyo etali nde badéveloppement. Bozongisa baesprit ya kosala basalongo, bozongisa baesprit ya kotalaka ndenge bavele totambolaka, mpe conseil beaucoup plus ya koluka bocréer comment est-ce que bokoki kosala bwa bacalendre ya mike mike ya kosala na baavenue, mpo moto ayebaki oyo ezali avenue songolo mpe numéro yango ezali tel tel. Bozongisa bacomportement wana pour kikongo alobi ezala meilleur. Je vous retrouve prochainement à l'édition Monsieur Sika Soko Sasoko. Je vous aime beaucoup plus. Bye. Adel, toleka aledewa kakaka mwana mama, aledewa kakaka mwana mama, aledewa kakaka mwana papa, alebeta mbonda mbonda ekolo mwana mama. Nous sommes Marché Express Bureautique Med en cycle. Nous vendons pour vous des matériels informatiques tels que les imprimantes, les photocopieuses, des produits consommables, des cartouches d'encre et tant d'autres. Ici chez nous, nous avons une expertise de plus de 20 ans dans les domaines d'impression et de fourniture de consommables informatiques. Sur tous vos achats en ligne, tapez www.congotoner.com. Mais c'est vraiment un marché informatique. Commandez aujourd'hui, réceptionné dans 24 heures, stock disponible partout en République démocratique du Congo. Ndeko na ngai ya Congo, Centre de formation Afrika afongoli baporte na ye mpo na moto nyonso oyo alingi ayekola to mpe azwa baformation lokola ya informatique, langue, makeup, auto école. Yebake Kongo alobi esengeli oyekola métier na Centre de formation Afrika, okozwa masolo ya informatique mobimba mpe. Okokoma informaticien professionnel mpe ya talent. Toza centre de formation Africa. Tobengisi bandeko nyonso oyo balingi basala ba formation mpo awa toza na formation lokola informatique, toza na esthétique, toza na make-up mpe toza na balangue. Na balangue oyo toza nango awa, toza na français oyo alingi améliorer français na ye, donc akoki koya. Toza mpe na formation lokola anglais, toza mpe na swahili, toza mpe na espagnol. Eza malamu koyekola bakoto mosusu mpona kobakisa un plus na vie. Et puis tose baser mingi na informatique. Informatique na mokolo ya lelo ezali avantage du fait que technologie ezo koavance. Donc soki oza universitaire, peu importe domaine okoki kozala nango, mais soki oyekoli informatique te, oza lokola neti otangi te. Mpo na kozwa bango, adresse ezali se moko. Yeba ke bazali bongo na commune ya Limete, 7e rue industrielle, numéro 16, référence auditorat militaire ou Université Africa. Konte kaka na centre de formation Africa, okozwa bango mobimba mpo bazali wana kitoko, baza kozela yo na maboko ya kofongwama. Na centre de formation Africa, Congolais nyonso akomi utile na société. Na centre de formation Africa, biso nyonso tolobi mati eza bongo wo. Mwana ya Congo, bondimela ngai ke Fondation Jonathan Sangu aza kaka kokoba kosala misala na ye kitoko avec impact na idéologie. Boyeba ke mokolo ya dimanche le 26 octobre 2025 ezalaki ya koyinda mabe na commune ya Ngaba. Putulu emata makala etikala po ezalaki journée ya installation ya comité local ya Fondation Jonathan Sangu ya Ngaba. Botala salle oyo esanzaki bato et surtout ke population ya Ngaba bayokaka kaka na mosika nsango ya Fondation Jonathan Sangu. Ezalaki occasion mpo na bango badécouvrir autorité morale ya Fondation Jonathan Sangu, bazwa mpe idéologie na ye mpo bango mpe babanda kobénéficier baaction sociale oyo Fondation Jonathan Sangu asalaka. Lokola rendez-vous ezalaki décisif, bayaki ebele ndenge kaka boza komona na baimage oyo. Ebongo ye moko le pasteur président Jonathan Sangu akotaki, bayambaki ye na esengo nyonso, na bakelelo mpe na nsai o mitema. Empereur, rappeur d'élite, seigneur du rap, bien que. Voilà, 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 voilà. Voilà, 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 voilà. Na qualité na ye ya pasteur, le président Jonathan Sangu abandaki nanu kolendisa population ya Ngaba na liloba ya Nzambe mpo baaction nyonso oyo fondation aza kosala etambola kitoko na loboko ya ye moko mozalisi ya bikelamo nyonso. Ebongo ntango tokomaki na deuxième partie ya journée, ezalaki nde présentation ya fondation na ya comité local ya Ngaba. Merci beaucoup. Ye aza azo Ya koyeba eza ke na milulu wana, série ya baquestion et réponse mpe ezalaki mpo population ya Ngaba azalaki na posa ya koyeba fonctionnement ya Fondation Jonathan Sangu oyo ekenda nsango. Après koprésenter comité local ya Ngaba, président Jonathan Sangu asengi na bango batravailler na bolingo mpe na bomoko kaka ndenge statut ya fondation eza kosenga. Na suka ya masolo, bino moko boyoka ndenge mbonda ebetamaki. C'est un grand jour, une journée d'installation officielle du comité local de la Fondation Jonathan Sangou, comité local de Ngaba. Nous étions venus juste pour installer cette équipe, cette grande équipe qui accepte de travailler en faveur de la Fondation Jonathan Sangou, mais cette fois-là, c'est à la commune de Ngaba. Par la présence de tout ce monde, maman, papa, jeunes, jeunes garçons, Euh, en réalité nandimaki te ke Ngaba ekoki koyamba biso boye, mais namoni ke makambo nyonso eza kaka Nzambe. Nzambe moto alingaki. En tout cas nga nakoloba eloko te, bino moko bozomona. Donc voilà, ba mama nasepeli makasi. Population ya Ngaba mpe babetisaki mbonda mpo na kolakisa esengo oyo bazalaki na yango. Papa na biso Jonathan aye kosangisa biso mpo na koluka kimia ya bana Ngaba na esengo ya bana Ngaba. Donc tokende yango ntina suka mpe tolingi ye mpe tokolingaka ye mpo bavoisin bakokepa na ye te, tozalaka na nsima na ye. Ofele ya bana bitike ya baveve, ngai nasepeli na yo. Ebele bayaka bakendaka bapesaka biso mokongo, yo ozali na biso, otiki biso te, solo mpe olembi te. Sala bongo, Tata akobatela yo, okokende Galilea ndenge moko na ngai. Esali kitoko, esali kitoko. Ah oui, misala oyo Fondation Jonathan Sangu aza kosala, mutu akosa bino te, aza vraiment ko contribuer positivement na social ya ba congolais. Soki oza na tembe, zela oya kobona le 21 decembre kaka ya mvula oyo po olongwa santutement. Biso mbonda ya ekolo magazine d'actualite en tout cas tofuli bango kaka mokako swa pe tobetisi kaka mbonda.